Nakotika te kotambola na yo, posa motema na ngai abakolanda yo e, bana kolemba te kogumbamela yo ntina bomoi na ngai. Yesu asilaka ngala te, ya biso Yesu bagaspillaka ye te. Tokoki osalela Yesu banda lundi, mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. Tokoconsommer Yesu te. Baye basalela Yesu liboso basilisi bonzambe na Yesu te. Yesu aza lokola mega te mpo toutiliser Yesu, Yesu asila. Yesu aza lokola carburant te mpo toutiliser Yesu, Yesu asila. Basi babali liboso na yo, babali mobali ya vie na yo te. Basi baboti liboso na yo, babuki mpe mbeto ya maternité te. Bato oyo bavoyager liboso na yo, bavoyager na voyage ya vie na yo te. Bato oyo batongi liboso na yo, batongi mpe ndako ya vie na yo te. Koluka Yesu, origine na biso. Koluka Yesu eza kira ntongo pokwa. Koluka Yesu, tomesana nango. Ata bazofinga, koluka Yesu na kotika te. Soki apesi lundi, aza na mardi. Soki apesi mardi, aza mpe na mercredi. Soki apesi mercredi, aza mpe na jeudi. Soki apesi jeudi, aza mpe na vendredi. Soki apesi vendredi, aza mpe na samedi. Soki apesi samedi, aza mpe na dimanche. Mopiko ya bolamu, Yesu nde agéraka ngo. Aza na télécommande, ebongisaka bavie ya bato. Bato oyo bakoma baministre na vie eza na ebele mpe babandaka na vie ya pasi lokola yo. Baministre mosusu batambola na lagome, kasi base retrouver, bakoma baministre. Yesu po atonga nkombo ya vie na yo, akotuna nanu te na libota obimeli. Balia ya famille na bino eleki Yesu te. Balia libota na bino eleki Yesu te. Wowo, kozanga yonga naza bwe na ngai, mosika na yo, vie na nga na pasi. Mosika na yo, bangunya na nga. Soki mongongo ezalaka malamu, me nayembi bien. Soki otiki nga, natikami. Soki obwaki nga, nabwakami. Soki owangani nga, bawangani ngai. Soki osundoli nga, nasundolami. Naza kaka na yo ye.